Bote, Mbote, bande konyoso, obozo na maman Nicole. Na pesi bino Mbote, loko la momesano, na kombo na Yesu. Maman Nicole, aye liboso na bino, otali sa bino le loazi sa langolo ya kotumba. Ba jeune fille, bino batu bozo na mabala, na beta rasete. Ngolo, balamba rango karate, ba sala rango peka alibo, kete moko kipe kote angolo na ona four. Otumbi ngolo na yo papa akolia malamu ndaki kolia malamu bino sipo kolia bien oyo eza ngolo na ngai mama Nicole sa sukola ki ngolo na ye na lakisa ki deja ndenge ni koko sukola ngolo na yo po eza la zeite koko sala po eza la zeite oyo eza ngolo na ngai na sukola ki angwa tuka kitoko mina chaki angwa na mai ya moto makaste po o eza liya di bokete eza ya kotumba po e panzanate. Na kati ya Molinex na ngai bozo mona awa na niki oyo ezali matungulu na kati awa na niki matungulu na niki ndembi na niki poivron rouge poivron jaune na niki tangawisi muke na niki na ai. Yango bomoni ndenge esali boye kobosa na matungulu na yote kobosa na aite kobosa na pendembi na yote kobosa na poivron rouge na yote na poivron jaune te na niki pe na pilipili nanga esika moko yango mama Nicole asali lelo nazali susu konika yango ndunda salati na sala sapende ya kutaka ndunda oyo oyo ezali soso na ngai ya mokali nga na kosala nasilisi konika biloko na ngai na kotiango na kati ya ngolo na ngai yango oyo nasangisi ngolo na ngai nasangisi ngolo na ngai na na biloko na ngai oyo nyonso na nikaki avant osangisa ngolo na ba biloko oyo niki en tout cas osaisonnaki deja ngolo na yo po ngolo na ngai nasaisonnaki yango depuis hier nasaisonnaki ngolo na ngai elalaki na ba impuce nango natiaki jumbo na kati natie muscade natie na cube magie en tout cas elalaki na yango po ekota mungwa yango lelo na tongo na ye kotia yango siko ba biloko oyo mpona kotia yango na kati ya four osangisi boye mama osalaka ngolo na yo kitoko otumbaka mpe ngolo na yo kitoko en tout cas eza mabe te meka mama Nicole okozala desi te ndenge na misala koloba na bino bopesa mama Nicole confiance en tout cas bozala desi te ozwi ngolo na yo obandi kokotisa yango ba biloko oyo na kati ya libumu nango nde mama Nicole azosala boye oniki ba biloko wana nyonso na lobi okotisi na kati ya ngolo na yo en tout cas ekozala kitoko makasi ngolo yango oyo en tout cas ezaka mbisi moko kitoko soki basalelaka yango osepelaka nango te meka mama Nicole loboko en tout cas okozala desi te ngolo na yo ya kotumba oyo okokosala mwa ndunda na yo pembeni ya mai mai okosala mpe mwa pondunu pembeni ya mai mai en tout cas okolia vraiment kitoko
soki osilisi ko tia yango ba biloko wana nyonso tu okotia lisusu pe l'huile na yo ndambu na kati ya mbolo na yo ozwi l'huile na yo osalelaka yango yo osangisi yango na kati awa bomoi nde mama nikola tie l'huile yango bino ba jeune fille oyo bozali na babala na bino oyo boza na bafiançai oyo boza mpe na ndaka baboti en tout cas eza bien mpona koaide baboti na bino oyo ezali première partie ya ngolo na biso naza kokota yango sikoyo na kati ya four botala nazokota yango na kati ya four ba oyo babempisi oyo na saisonni nango nakozala nango mpe lisusu besoin nde nakota na kati ya four nazala nango nazala nango lisusu besoin en tout cas okobwaka yango te ntango osali otie baimpisi oyo bakisa lisusu mwa ndambu ya ndinja sorry bakisa lisusu mwa ndambu ya jimbo na yo obie kiimagine ao na kati mpo ezwa mwa mungwa ya kotia mungwa ya makasi te obakisi mwa ndambu ya jimbo na yo mpo baimpisi oyo toniki yango toza eza na mungwa te bakisi boye na kati ya mbolo na yo opakoli yango mpena baimpise oyo yo niki ekoti mama kitoko nde mama nicole asali mama nicole aniki baimpise na ye en tout cas eza vraimat kitoko mama yo osalaka ngono kitoko en tout cas otumbaka ngono kitoko eza mabete meka mama nicole loboko mama nicole na kati awa aniki matungulu na ye aniki ai na ye aniki poivon rouge poivon jaune bozomona wana ndembi na tangawis asangisi yango esika moko anikaki mpe lisusu na pilipili soki oliaka nao pilipili to okoki kolongola pilipili mai soki oliaka pilipili mpe oniki na pilipili ezalaka vrema kitoko makasi ba jeune fille oyo bozokomela ngai nzambe apambola bino papa oyo otunaki ngai mama niko wapi ngolo ngolo yango nasali ya kotumba nasalaki ya liboke siko nasali ya kotumba en tout cas vraimat eza kitoko makasi nazokota yango siko na kati ya four nazokota yango na kati ya four oyo nazokota yango na kati ya four bozomona mama nicole ye wana azwi ngolo azotia yango na kati ya four azokotisa ngolo ozwi ngolo na yo tuka osali ngolo na yo boye eza vraimat kitoko makasi nazwi ngolo na ngai yango oyo nasilisi nazotia yango na kati ya four yango bozomona nazotia na kati ya four yangooyo mama nicole akotisi yango na four ozomona wana evandi na four so mama nicole siko azofungola four na ye mpo atia mpona atia yango na kati ya four
colis on a tiré on a fait la four oh ils allaient sauce maman Nicole a sali à coca linga oh ils allaient nous donner na est-ce que ça peut être au salon nous donner oh yo na sali yango pona colis yango na ngolo zambe apambola bino ba oh nous sommes blandi maman Nicole bon ça la décité ba jeune fille ba maman ba papa oh c'est pour la colis ngolo na yo okokina okolamba kokosa liboke okokina ope kotumba za mabete meka maman Nicole boko kozala destite nzambe apambola bino to komi na deuxième partie na biso bye.